Maye nyonso koleka lelo ezali na motu ya gouverneur. To tokomelaki ye bato nyonso baza kokanga lelo, bato bakozoka lelo, bato nyonso gouverneur konyokola lelo eza na motu na ye. Po ete ayebaki tokomelaki ye ndeko Felix amona état de droit. Mikolo nyonso tolobaka ye tozali na continuité ya régime ya Kabila. Eloko moko ebongwana eyali te. Oyo mokanda oyo tokomaki depuis le 14 novembre, yango tokomaki mpo na koloba ete tokomarche mpo na koexige libération ya Mike. Mais lelo tobimi na nzela, même pas 10 minutes, Mike azali tozali brutalisé. Badepute nationaux bazalaki wana, babrutalize biso. So tolobi UDPS aza kosala bamarche mikolo nyonso, basengaka autorisation te, bainforme hotel de ville te. Lelo biso tosali marche mpona kosenga ete que la justice soit faite. Esika ozali kolona masango, bakomona ndenge esalemaka marche. Bayebi biso soki tobandi kokita na balabala mpo na mokebai, on va bien le faire. Alors soki ozali ya solo mwana ya lingwala, zala ya oyo. Tokomona document yango, est ce que document eza vraiment valable? Qu'est-ce que vous appelez par être valable, papa journaliste? Article 26 de constitution, nakanisi ozali na yango, eza clair. Soki bolingi bamanifeste na voie publique, bokende ko informer, balobi bien, eza clair, balobi informer. Et c'est ce que nous avons fait. Nous avons informé. Kasi tala koinforme na biso ndenge ekosika. Okomona oyo maye nyonso koleka lelo ezali na motu ya gouverneur. To tokomelaki ye bato nyonso baza kokanga lelo, bato bakozoka lelo, bato nyonso gouverneur konyokola lelo eza na motu na ye. Bajournaliste biloko na bango nyonso ekuyi eza na motu ya ndeko gouverneur. Po ete ayebaki tokomelaki ye. Yango bokomona, bomoni état de droit. Ndeko Felix amona état de droit. Merci beaucoup. Merci. Directement tokomi awa, moins de 20 minutes, moins de 20 mètres, baye bakangi bato, babeti bagazi, badispatche biso. C'est comme si tosali eloko, mais tandis que toza na autorisation oyo bango moko bapesi. État de droit yango, yango lelo bazoyembela biso état de droit, état de droit, lekambo état de droit, état de droit yango, yango. Ese biso toza barwandais? Ese biso toza bato oyo baza kosala bacrime kuna na ese, koboma bandeko na biso? Pourquoi la police na biso bazalaka kobimisa force na bango epa na biso population, mais baninga na bango kuna baza koboma, kuna baza kosala eloko te? Ebela minduki na bango bakoki kokende na yango kuna te, kaka awa na Kongo, kaka awa na Kinshasa. Ese avi tozali ndeni totambolaki, totambolaki na eloko nini? Toza nini na machete? Toza nini na minduki? Tozotambola na maboko, na maboko, na banzembo na biso. Tosali bango nini? En tout cas toregrete mingi. Bon, Mario, oui, oui. Pardon, il faut qu'on aille vite. Il faut que mokanda mosusu, il faut to marcher pour la Mike. On n'a pas le choix. S'il vous plaît, on Jacques, la caméra, Jacques. Honorable, par rapport à la marche tomoni nyonso eleki. Merci ndeko. Mpona biso ezali regrettable. Mikolo nyonso tolobaka ye tozali na continuité ya régime ya Kabila. Eloko moko ebongwana eyali te. Oyo mokanda oyo tokomaki depuis le 14 novembre, depuis le 14 novembre, yango tokomaki mpona koloba ete tokomarche mpona koexige libération ya Mike. Tokenda kotika memo na hôtel de ville, mais plutôt na palais de justice. Mais lelo tobimi na nzela, même pas 10 minutes, Mike azali brutal, tozali brutalisé, bakangi ba journaliste lokola bibi ya ma mission TV ezali normal te. Ba députés nationaux bazalaki wana ba brutaliser biso. So tolobi UDPS aza kosala ba marche mikolo nyonso, basengaka autorisation te, ba informer hotel de ville te. Lelo biso tosali marche mpona kosenga ete que la justice soit faite. Mike baleva immunité na ye régulièrement te. Mike a déposé requête contre Daniel Mwanateba. Su ezali sans suite, ça fait déjà 2 mois. Yango tolingaki kotika memo na hôtel na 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 parquet po batala likambo. Pourquoi deux poids deux mesures? Ba convoquer Mike aussitôt convocation directement batindi na makala. Mais tomoni baleki na biso ba héritier awa balakisi kibolumbu ya mwasi na télévision. Nana namoni mutakala basi na mibali te na télévision. Bakangaki nani? Mpo na nini Mike kaka mpo adenonce ke balie 15 millions ya peuple, Mike akota makala epuis basambisi ye te, baleve immunité na ye te. Yango tolingaki bana Lingwala bangai kodenonce yango. Bato mosusu bauti Mokali, bamosusu bauti Tshangu, bamosusu bauti Selembao mpo na komarche pour en faveur ya Mike. Mais tolobi lokola babrutalize biso, il n'y a pas de problème, nous allons continuer. Poso ezali koya kuna, tokomarche, tokokoma lisusu epa Gentini jusqu'à ce que tokomarche mpona koexige libération ya Mike Mukebayi. Moto nyonso aza na droit bayoka ye atako bafundi ye, balobi soit déjà afingaki, mais makambo afingaki mpe tokomona te. Mike afingaki nani? Mais pourquoi doli makambo awa tomoni te? Ça fait un mois bakosambisa ye, mais Mike même pas kosamba mbala moko na makala. Yango tolingaki koexige eloko wana. Batie na boloko po ete akoréclame 15 millions ya peuple. Batie na boloko po ete Mike akodefendre vérité des urnes na tata mokonzi ekolo Martin Fayulu. Mais nous bango balingi Mike a reconnaître pouvoir kimoyibi ya Félix, mais tokoreconnaître yango jamais, ezali liberté na biso. Donc biso tolobi tokocontinue marche jusqu'à ce que Mike Mukebayi akozala libéré. Atondi bino botoni ndeko baye banso bayaki poso ezali koya kuna, tokoya komarche susu mpona Mike Mukebayi. Il faut ndeko na biso azala libéré mpe tocontinue lutte mpo na libération ya Congo. Natondi bino botoni ndeko. Soutenir ndeko na biso Mike Mukebayi. La répression, regarde maintenant comment je suis. Ça c'est quel genre de la démocratie? Est-ce que tout ça la démocratie? Donc, quand nous disons que le régime, il y a répression, ils ont continué, le régime de répression, ils ont continué. Peuple na biso sengi bayeba pouvoir nini eza kokamba biso, pouvoir nini eza kodirige. C'est pas possible, c'est pas possible. J'ai vraiment, j'ai mal, j'ai très mal. J'ai mal. Merci, merci, merci. Kanga, kanga. Koya koma pasi, banzele koma pasi. Bino, c'est bon, bolongwa. C'est bon.